Shalom, shalom, peuple de Dieu. Shalom partout dans le monde, là où vous êtes. Je vous salue tous au nom du Seigneur Jésus-Christ. Je salue aussi tous les amoureux de Jésus-Christ partout là où vous êtes. Je vous salue au nom du Seigneur Jésus. Tika ete kime mokonzi nzambe e umela kati na biso pe na mabota na biso. Na pesi merci na pasteur Prosper Kasongo Olive oyo apesi ngai opportunité ya kozala liboso ya bana na Nzambe. Merci Nzambe ya pambola yo papa, Nzambe ya sala yo bolamu. Yambo ete to banda exhortation na biso tokobondela Nzambe oyo apesi biso pema na bomoi. Tobondeli na kombo na Yesu. Papa topesi yo merci, Nzambe malamu ezali yo. Topesi yo merci parce que tozali compter parmi les vivants. Nzambe yo monisi biso mokolo na lelo yango topesi yo merci. Tika ete molimo santu na yo papa azwa contrôle ya nyonso. Molimo santu na yo papa alekana kozwa le devant na nyonso tokosala. Maloba na biso Nzambe papa ezala contrôle na molimo na Nzambe. Tika ete molimo santu papa yo lekana kosimba mitema ya bana na yo partout esika bazwami. Totiki moma ona sena loboko na yo, zala motambu sipe molobeli na biso, na kombo na Yesu Masia nde tobondeli boye. Amen. Amen peuple de Dieu. Nzamba pambola biso nyonso esika tozwami. Na pesi susu binombote na kombo na Yesu. Ngai kombo na ngai mama Fifi Mbaki nazaka na Irlande. Na yaki toka bola moke o ezali Maloba na Nzambe. Thème na biso ya lelo ezali les 7 secrets pour tomber Boaz. Sans plus tarder, tozu yango na livre ya Ruth, chapitre 3, verset 1 à 7. Totangi na kombo na Yesu. Naomi, sa belle-mère, lui dit: ma fille, je voudrais assurer ton repos, afin que tu fusses heureuse. Maintenant, Boaz est le servante duquel tu as été. N'est-il pas notre parent? Voici, il doit vanner cette nuit les orges qui sont dans l'heure. Lave-toi et oins-toi, puis remets tes habits et descends à l'air. Tu ne te feras pas connaître à lui jusqu'à ce qu'il achève de manger et de boire. Et quand il ira se coucher, observe le lieu où il se couche. Ensuite, va, découvre ses pieds et couche-toi. Il te dira lui-même ce que tu as à faire. Elle lui répondit: je ferai tout ce que tu as dit. Elle descendit à l'air et fit tout ce qu'avait ordonné sa belle-mère. Boaz mangea et but, et son cœur était joyeux. Il alla se coucher à l'extrémité d'un tas de gerbes. Ruth vint alors tout doucement découvrir les pieds et se coucha. Amen. Tosuki wana awa tozana livre ya Ruth totangi lolenge nini Naomi azali kosolola na belle fille na ye oyo ezali Ruth. Ruth azanani. Ruth azali la Moabite oyo abalanaki na bana ya Naomi. Mwana ya Naomi ya mobali abalaki Ruth. Mais tango bazalaki na Moab, mobali ya Naomi akufi, bana na ye mibale pe bakufi. Oyo na kati ya bana na ye moko azalaki mobali ya Ruth. Ruth bayebisaki atika na mboka na ye na Moab. Kas Ruth aboyaki andimaki kokende na belle-mère na ye na Israël po azaki Israélite. Naomi amonaki Ruth amonaki lolenge affection azalaki nango na belle-mère na ye andimaki kosatache na ye pe andimaki kokita na ye na Israël. Soki natangi livre o ne bandeli Naomi ababengi Naomi sa belle-mère. Naomi azaki belle-mère ya Ruth mais abengaki ye ma fille bazaki lisusu lokola mama bokilo na belle fille te.
a combien qu'on considérait lokola fille nae de même Ruth a combien qu'on considérait Naomi lokola maman nae pour andimaki kotika vie nae pour s'occuper na mama oyo a combien qu'on kende ko lokota ko sala na bilanga ya Boaz pour aya ko lesaka Naomi atalaki alobi ete mwana amipesi pa na ngai nini onga na kopesa pa ya mwana oyo ndenge nini nakoki kosala po ete mwana oyo aganye motema ya Boaz yango wana abengaki ye apesaki ye ba secret oyo lolenge nini akoki kosala. De même na kotala histoire ya Naomi oyo eza lokola histoire ya Esther pe ezalaki ndenge moko Esther na Mardoché ezalaki Esther soka gagnaki ezalaki po ayoka ki conseil ya Mardoché laksaki lolenge nini akozala. Or les 7 secrets pour tomber Boaz ezalaki na munoko ya Naomi. Alléluia. Riti ye moko ayebaki te nini akokosala po Boaz akweya mais Naomi mutazalaki na ba secret mais totala Naomi wana azalaki famille ya Ruth te Naomi azalaki belle-mère mais Ruth oyo azalaki na étrangère ami pesaki na mama oyo asunga mama oyo combien na biso to sungaka bato tamsu to yebite soki lelo muto akufeli mobali a préféraka ngana ke na ngai na ke osa vie na nga surtout so belle famille balobi ete ba libérer ya kei abota ki pete alingaka kende na ye mais moi moso atalaki ete ngana ko kende te na ko kangama na mama oyo na ko umena na mama oyo nzambe na yazala nzambe na ngai. Alléluia. Moi moso azalaki na révélation kasi mama oyo atalaki ete abi nini ongana kopesa epai ya Ruth. Naomi atalaki ete nini ongana kozongisa epai ya Ruth po mwana mwasi azoko se sacrifier po na ngai. Mwana mwasi azopesa temps na ye. Tamsuku bato mboka na ye bazali kokipe lokola Ruth te. Ruth ayebaki ete lipamboli na ye ekangami epai ya mama oyo. Lipamboli na ye akozwango na nzela ya mama kombi na biso tosungaka ba mikolo kombi na biso tosungaka ba mama mikolo kombi na biso tosungaka ba belle mère na biso kombi na biso tosungaka ba mama na biso tosungaka bato baza déjà ba vieille. Or secret ya kozwa Boaz ezalaki na maboko ya Naomi po Naomi ayebaki Boaz très bien. Naomi azali Boaz azalaki azalaki lokola mutu moko azalaki familier epai ya Naomi pe Naomi ayebaki ete butu wana Boaz akolala na bilanga po ete ba séparer moisson na bango bazwaki. Naomi ayebaki na kotanga na verset 3 na chapitre 3 verset 3 Naomi ayebisi Ruth lave-toi. Et c'est comme makambo bandi. Premier secret ça qui est lave-toi. Or ko sukola ezali action ya ko se nettoyer physiquement. Muto sukola ka tanga monike aza salite aoluka asukola alongo la salite. Ko sukola synonyme ya ko se nettoyer, à se purifier. Or, Bible le dit dans Apocalypse 22:14, errez ceux qui lavent les robes, afin que d'avoir droit à l'arbre de vie qui est Jésus-Christ de Nazareth. Or, arbre de vie, faut se nettoyer pour yo kutana na Yesu Masia. Aïe, qui est asukola, alongola salité, ce qui toute la journée akenda ki na bilanga sala ki bilanga akenda ko simba ba poto asimba ki bloko comme ça qui est salité to bilamba na ye ayeb ça qui est kende ko sukola et ça action à ko se purifier ya ko se purifier ko se sanctifier ko longola salité nyonso na bomo ina sele leza lokwa ko longola o nyonso te zali salité zali masumu ko empêcher yo ko longola. Deuxièmement, il y a ça qui est oint-toi. Or, muto apakoli mafuta angalaka akomaka abriaka. Huile erandaka mutu particulier.
Muto apakoli mafuta bo sentir muto apakoli mafuta. Oh, kozala ouen. Na molimo na nzambe, muto atondisami na molimo na nzambe, angalaka. Elongi na ye briaka, soko totale elongi ya muto atondisami na mafuta na nzambe, abriaka. Naomi atalisaki ete, il faut pakola mafuta, pakola mafuta. Ezali signe, le Saint-Esprit, azala rempli na Saint-Esprit. Naomi ayebisaki rite ete, pakola mafuta. Mafuta oyo ezotalisa biso ete bana na nzambe bazala bato bakozala toujours lampe na bango kozala toujours ya kopela na molimo na nzambe. Oh, po lampe na ezala ya kopela fozala na mafuta. Tozala lokola ba les 5 vierges bazala ki folte. Tozala bato tokozala na mafuta na biso lokola ba les 5 vierges o bazala ki sage. Mafuta ezanga kite na baminda na bango yango na bakotaka na nos. Alobi ete wentwa pakola mafuta. Tozalaka toujours rempli azala rempli na molimo na nzambe moto apakola mi abriaka. Moto atondisami na molimo na nzambe abriaka. Esther po akote akoma reine. Azwa kita ya kopakola mafuta po ete abriye. Moto ya briaka. Soka pakoli mafuta. Muto akotala ya oyeba ke muto apakoli mafuta na muto apakoli mafuta te. Ayebisa ki ye ouin-toi. Troisièmement, ayebisa ki ye remets tes habits. Alléluia. Et ça symbole pe ya sainteté. Ya assurance. Oh, makomi na nzambe zoloba na biso na Colossiens 3. 9 à 10, c'est le bien été. Ne mettez pas ne mentez pas les uns aux autres, vous étant dépouillés des vieils hommes et de ses œuvres, et ayant revêtu l'homme nouveau qui se renouvelle dans la connaissance selon l'image de celui qui l'a créé. C'est autant en a partie B. Balobiete, to longola, o ezali, to dépouiller vieil homme, to lata. Homme nouveau. Ayebisa ki eke longola bilamba salita zalaki nango alata bilamba o ezali ya ba homme nouveau. Tanga zo lata abima propre alata bilamba ya bien. Alongola eloko donc bilamba ya salite o ya zalaki nango. Alata bilamba ya bien po azala présentable. O ezali homme nouveau azala 67 o ya salité baza komona zoglane te azala o ya kozala ya propre soki ezana le makambo o ya mabe na neti na via lelo ezana makambo yo za ko sala eza ya mabe ezana eloko moko boye yo za ko sepelisa nzambe te longola yango lata homme nouveau zala mutu ya sika tango zo bima zala mutu ya sika. Kolingo zalaka muto ya kalate o baza komona ya mabe wana okoko se sanctifier okoko zala rempli na molimo na nzambe mais soki homme nouveau aza nekati na yote e oza toujours pasi okosala musala ya pamba molimo santo akovanda kati na yote okoko belela e banda tongo ti butu akovanda te po salite za kati na yo homme nouveau azali renouveler kati na yote. Ayebisa ki ete alata bilamba. Alléluia. Quatrièmement, ayebisa ki descends à l'air. Tu ne te feras pas connaître à lui. Alléluia. Asenga ki na rit akita. Esiko wapi ya musala. Esiko wapi bazali kosa esiko wapi fallait ba séparer ba graine na ba paille. Blé na paille esika bazali koluka ba séparer ngo ezala ko place mo beza esplanade ayebisa ki ete akita akende place ngo wana kasi amimonisa te tango bango bando sala ba triage na bango ya blé wana amimonisa te akita kaka kuna me amimonisa te. Or soki muto azosalela nzambe to pe muto apusani pembeni na nzambe akoko lukata banda ko laksa batu ke nga nazosalela nzambe nga ndenge nazawa nazosalela nzambe nga ndenge nazosala boy
Naomi mayele o apesa ki rite ete a mimonisa te pour peut-être ce ka mimonisa ki avant balingai ba empêcher akota alala na se ya makolo ya Boaz po ya zaki ko glaner ba servante pe bazala ki batumsu bazala ki balinga ba moi moi ça infiltre ndeni azoninga kende pousa na pembe na mukonzi apesa ki est secret ayebisa ki e komi monisa te mi bomba komi monisa te jusqu'à ce que okende ko mona esiko ya kolala o ezali 5e point na biso ayebisa ki observer esiko komi monisa nanu te observer esiko ye akokende kolala alleluya tanga ayebisa ki bon eza lokola aluka place mo exactitude moko boye ke rite observer akende esika nyonso tute po soki rite amona ki esika Boaz akende kolala te akoki kokende pe epai ya mutu mususu mais ayebisa ki observer po bato bakolala place wana bakozala ebele esika bato bazosala mosala eza ebele ayebisa ki observer ngana tangu nyonso biso ba na nzambe toko pusana ezala na baetonga ezala epai ya basali na nzambe ezala esika nu toko kende tozala na aptitude ya ko observer esiko wapi tozo kende ya ko observer esiko wapi musala nzambe ezo sala mandenge nini eske nzambe ya nzambe ya solo eske esiko tozo kende eske sali na biso toko esika wana to observer Naomi a qui rite observer exact place. Aïbsa qui a exact place oyo Naomi Boaz a okende kolala. Obisoma na nzambe tozala bato to okende epai nyonso tute esika nyonso tu yo monika ya kokende. Esika nyonso yo monika okende ate na okende non babi observer les lieux. Tozala bato to ko observer exact esika wapi lipambo lina yo ekozala okoyoko kende kolala na makolo ya muto yo yebite oyako kende kokota na kushi ya muto yo yebite to yeba to observer esika nini to kende poto yo esika nini lipambo lina biso ezali. 6e ayebisa kiye va découvrir ses pieds. Alléluia. Pona nini na makolo. Akwe kolala tana pembeni ya Boaz. Akwe kolala tana mutu. Mais Naomi a yebisa qui était va découvrir ses pieds. Je crois si kana bat balala ki bazala ke belé, makolo ezala ke belé, ma yebisa ki akene ko découvrir ka makolo ya Boaz. Makolo ezali makolo ezali l'équilibre de l'homme ezana makolo donc mutu équilibre na ezana makolo pour mutu atelema il faut atelema na makolo so makolo eza bien te mutu oza na équilibre ko telema te pona nina kele ko découvrir ka makolo na ye l'équilibre de l'humain evandi na makolo. Poto zala debout, faut makolo na biso ezala bandeni ya ko supporter nzoto. Po ye azwa repos na ye, po assurer repos na ye, faut kende na makolo na ye. Ko vanda na se ya makolo mutu ezali signe ya humilité. Mutu akenda ko vanda na makolo ya mutu, ezala lokola humilité. Donc yozala likolo ngana zala na se ezala lokola signe ya komi kitisa. Ndenge toyaka komi kitse pai na nzambe ezaka signe ya humilité ndenga kende ko kitana makolo na ye. Tozu exemple ya femme oyo d'origine grecque. Femme azaki grecque d'origine syro-phénicienne. Toko tanga makomi wana na livre ya Marc 7 24 à 30. Kuna Bible lobi na biso nini? Mwasi oyo ayayi koluka lobiko ya mwana na ye pai na Yesu. Mwana na ye azalaki tourmenté na milimo mabe. Kasi mwana mwasi atalaki te.
ke nga naza mwasi kitoko, nga naza boye, mama wana yaki komi bwaka na makolo ya Yesu, signe ya humilité, ayebisaki mokonzi bikisa mwana na ngai, malgré Yesu azali ko repousser ye, malgré Yesu azali ko pesa ye ba réponse à makasi, Yesu azali ko négliger makambo mo azali ko loba, kasi mama ya kitaki na makolo ya Yesu, azalaki na signe komi kitisa, alobaki ete lobiko ya mwana na ye eza na maboko na Yesu. Na makolo eza signe ya humilité. Tango za na humilité, okozwe loko yo za lango posa, tango za na humilité. Or Bible zoloba biso l'humilité précède la gloire. Akitaki na se, asimbaki na makola Boaz. Après na verset 7e secret na biso ezali couche-toi. Alléluia. Oh, moto yazo lala. Ezali moto yaza na repos. Alléluia. Kolala eza moto yaza na repos. Naomi alobi ete alingi a assuré repos ya Ruth. Ayebisaki eke couche-toi. Donc eza action ya moto ya azoko se reposer, moto ya azoko se détendre. Oh, soki akokaki pe ko fukama, akokaki pe ko telema na makolo ya Boaz. Mais ayebisaki ye accoucher. Oh, moto ya lali azana besoin ya repos. Na vie na biso ya lelo, repos solo ezali Yesu Masia. Biso yo, tozwa ba secret ya vie na biso pona bonheur. Ba secret ya vie oyo eza pona bonheur ya vie na biso, ya lobi na biso. Bayebisaki alala na makolo ya Boaz. Oh, soki tokotanga musika kuna na Bible, kaka Boaz wana mto asiraki sécurité tope repos ya Ruth. Oh, balobi soki mto azolala, azana besoin se détendre, azana besoin ya repos, yangwana mto akolala. Ruth amona kiete, Naomi ayebisaki Ruth ete a se coucher. Oh, ezali signe ya mto azosenga repos. Repos na biso ya solo. Ezali Yesu Masia. Bible bina biso lisusu ete totikala na enseignement ya basali na Nzambe pour to réussir. Rita azalaki na confiance, Rita avait toute la confiance en Naomi pour attirer Boaz. Dans la Bible, dans le livre, il y a 2 Chroniques 20-20. Josaphat a yebisa bana Israël. Confiez-vous à l'Éternel votre Dieu et vous serez affermis. Confiez-vous à ses prophètes ou ses serviteurs et vous réussirez. Oh. Naomi, ayebisa ki Ruth ba secret pour réussir. Lolenge nina koko sala. Nino ya koko sala. Abandaki na ko se sanctifier. A pakoli mafuta. Alati bilamba. A observer. Tina suka ego yipsa etre alala. Pour avoir repos. To se confier na basali na Nzambe. Bangunde mbako pesa biso repos. Confiez-vous à l'Éternel votre Dieu. Et vous serez affermis. Confiez-vous à ces prophètes, ces serviteurs. Vous réussirez. Réussite na biso zo dépendre na confiance na biso epai na Nzambe. Considération na biso tozala ngo pe na basali na Nzambe. Bazote ya biso butu na moi. Soki tokotia makambo bazote ya biso en pratique. Tokokota na nosakana. Mafute kozanga te na baminda na biso. Tokoyeba ndenge nini ya kokuta na ba Boaz ya ba vi na biso. Toyeba lolenge nini ya kotaela basali na Nzambe. Ya kozala na confiance epai na Nzambe pe considération ya basali na Nzambe. Nzamba ko uta likolo te akiti po ayebisa biso likambo. Akosaila ka basali na ye. Basali na ye otozomona.
kasi n'importe quelle mosalité to observer basali o nzambe atindi pona tina na biso to observer basali na nzambe o baza ba vrai to kende kokwea na se ya makolo ya n'importe qui te to kende kokwea na se ya makolo ya n'importe qui te ya ba magicien te ya ba faux homme de Dieu te kasi balibi ete to observer esiko wapi ya malamu esiko wapi to kende kolala. Alléluia bana na nzambe. Succès na biso pe réussite na biso tokozwa yango kaka à travers maloba na nzambe ezotema à travers ba serviteur na nzambe babi ete tosala confiance epai na nzambe pe te so confier na ba serviteur na ye. Alléluia bana na nzambe. Alléluia nzambe azwa lokumu. Rit po gagner vina rit lelo poto benga e koko ya Yesu. Auti na parcours molai. Soka yoka ki Naomi te aningaka zwa libala oyo epai ya Boaz te. Pe na suka aya yebisaki Naomi na kosala oyo lolenge yo yebisi ngai. Asalaki lolenge belle-mère na ye asalaki. Pe alalaki na makolo ya Boaz. Suite nango toyebi. Ndenge nini lelo tokoma koloba ete Yesu azali descendance ya Boaz na Ruth. Bana na nzambe na vi na biso ya lelo toyeba nde nini ya kovanda na se ya makomi na nzambe pe na se ya makolo ya basali na nzambe oyo baza ba vrai. Ruth a gagné qui pour pratiquer qui conseil au ba pesa qui est. Et pas ya Naomi. Bible le bin abisso na Proverbe 1:8-9. La Bible nous dit d'écouter l'instruction et les enseignements pour votre réussite. Oh. Pour na réussite na biso. Toyeba lo lenge nini ya koyoka ba instruction pe ba enseignement. Alléluia nzamba pambola biso bana na nzamba pambola moko na moko esika zwami na kanisa ndeko moko na moko ozwi quelque chose ko ute pai na nzambe to se confier na n'importe qui te. Ruth soka se confier ki na Naomi yango lelo to tangi Ruth to se confier epai na nzambe pe na ba serviteur na ye nazo beta sete. Oh, baza ya ba vrai, mais ya ba faute. To observer, basa na nzambe, oh nzamba tindi liboso na biso. Premièrement, ba yebisa ki Rita se laver. Deuxièmement, ba yebisa ki a oindre nzoto na ye. Troisièmement, ba yebisa ki alata bilamba. Quatrièmement, ba yebisa ki akita esiko wapi langa ezali. Cinquièmement, babi a observé et si ko wap Boaz akolala. Sixièmement, babi c'est que a découvrir ma kolo ya Boaz. Septièmement, Bible le bin a couché alala, couche-toi. Et si ko wap ya alala ki na bonne place. Alala ki na bonne place o ezalaki et si ko wap Boaz azalaki tango Boaz azwaki alalaki asantaki ke muto alalaki pembeni na ye moto alalaki na makolo na ye moto azaki na besoin ya repos perit azwaki repos na bomoi na ye. Alléluia bana na nzambe tika ete nzambe apambola moko na biso esika bozali na bandaku na misala partout. Que le Seigneur vous bénisse. Ciao.